Yesu azwa lokumu oyo apesi ngai na yo temps tokoka koyoka ye na mokolo ya lelo. Tobondeli na kombo na Yesu Kristo. Kolo temps oyo totiki na maboko na yo, zwa contrôle na yango, oyo koloba na biso pesa biso makasi totia na misala na kombo ya mwana wa Yesu. Amen. Tokotanga na mokanda ya Nzambe, lelo tokolobela tentation ya Yesu Kristo. Tomonaki Yesu Kristo na désert azalaki tenté. Tokotanga yango po to comprendre yango malamu. Totangi na kombo na Yesu Kristo, totangi na mokanda ya Matthieu chapitre 4, tobandi na premier verset, tozokita, tosuka entre 10 ou bien 11. Totangi na kombo na Yesu. Alors Jésus fut amené par l'Esprit dans le désert pour être tenté par le diable. Après avoir jeûné 40 jours et 40 nuits, il eut faim. Le tentateur s'étant approché, lui dit, tu es fils de Dieu, ordonne que ces pierres deviennent de pain. Jésus répondit, il est écrit, l'homme ne vivra pas seulement de pain, mais de toute parole qui sort de la bouche de Dieu. Le diable les transporta dans la ville sainte, les plaça sur les hauts du temple et lui dit, tu es fils de Dieu, jette-toi en bas, car il est écrit, il donnera de l'ordre à ses anges à ton sujet, et ils te protégeront sur les mains, ils te porteront sur les mains, de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Jésus lui dit, il est aussi écrit, tu ne tenteras point le Seigneur ton Dieu. Le diable le transporta encore sur une montagne très élevée, lui montra tous les royaumes du monde et leur gloire. Et lui dit, je te donnerai toutes ces choses si tu te prosternes et m'adores. Jésus lui dit, retire-toi, Satan, car il est écrit, tu adoreras le Seigneur ton Dieu et tu le serviras lui seul. Amen. Totali awa, Yesu Kristo na kati ya désert. Ajenaki 40 jours, 40 nuits. Pe na sima ya kojene ayoki nzala. Alors nakoka nzala wana diable ayaki. Diable alukaki opportunité to moment nini, moment favorable oyo nini akoki koya po aya komeka Yesu. Alors tango Yesu akomi na nzala, po na diable ezaki moment favorable, ezaki opportunité po aya komeka Yesu. Apusanaki, ayebisi Yesu ekomami parce qu'ayebaki makomi très bien. Ayebaki l'écriture très bien. Léo nakama bana na Nzambe, abenga mwana Nzambe mais ayebi l'écriture te, ayebi Bible te. Bon, c'est vrai ko ba Bible nyonso tout mais salaka makasi ya kotanga Bible. Diable ayebaki Bible, to ayebi Bible. Raison pour laquelle akoisaka bana na Nzambe. Raison pour laquelle akoisaka batebele, pourquoi? Parce qu'ayebi Bible malamu. Ayebi ki verset on akozwa ngona baluli yango boye. Pe soki yo yebi te, soki ozana boso solité, osala nini okwesami. Mais par contre Jésus, yé moko nde parole, yé moko nde liloba. Donc, bakwa ko kwesa ite parce que yé moko nde liloba. Diable ya lobi na ye, ozana nzala bongolisa libanga o ekoma lipa. Effectivement, Jésus a pouvoir wana. Ya ko bongolisa libanga pe ekomi lipa. Mais akwa ko mitindo pa ya Satan te, akwa ko mitindo pa ya diable te. Yesu ebisi ke komami moto akobika kaka na lipa te. Mais na maloba nyonso ezo kobima na monoko ya nkolo. Diable aeshuaki, atiki Yesu, aluki Yesu mutambo mususu, amemi ye quelque part. Abisi ye, omoni likolo ya temple oyo.
ndenge omati soko mibwaki na yo ekomami ke ye akotika yo te akotinda banjelu na ye bayamba yo po ete makolo na yo etuta kutu mabele te. Effectivement nyonso to wana ekomami na kati ya makomi. Mais Yesu lokwa ye moko liloba ayebisi eke bakoki komeka nzambe te, bamekaka nzambe te, bamekaka nzambe te. Ndeko na nga tomona mingi bameka nzambe o na okota na makadam batuta ngai nzambe akobikisa ngai. Ndeko na nga so omeki okufa, okufa. Bamekaka nzambe te. Oyebi ke biloko eza na poison, olobi ko na komela yango nzambe akobikisa ngo, okokufa. Nzambe akobikisa soko oyebi te, ou bien soko oza na possibilité te, oza devant fait accompli. Donc cela veut dire que tant musu bakangi yo batie poison na makasi balima meliso na makasi wana nzambe akobikisa yo parce que oza devant fait accompli. Mais soko oyebi eko oza na possibilité ya kokima yango okimi te olobi na komelisa ngelo te okokufa. Komeka nzambe te okokufa. Esuki wana te diable azwi Yesu amemi na ngomba alakisi ye mokili. Abi omoni mokili oyo eza ya ngai, eza ya ngai. Soki kaka kofukameli ngai, soki kaka koadore ngai, nasali nini? Napesi yo yango. Yo fukamelanga kaka okomona na kopesa yo yango. Yesu mbala moko akomprendre ke oyo azokende mosika. Albia mosika na ngai Satana alelongwa. Abengani Satan, a résisté ye, pe Satan sali nini? Akei. Le diable akei, atiki ye kimia. Ndeko na ngai, na kati awa, tomoni lisolo oyo. Tokotanga lisolo mosusu, po tokoka kotambulisa ngo ensemble, bongo toloba nini oyo nzambe ali koloba biso na kati kuna. Totangi na mokanda ya Esaïe. Esaïe chapitre na yango 5. Pardon, Esaïe chapitre 9 verset 5. Totangi na kombo na Yesu Kristo. Nini o Bible elobi na biso kuna na kati ya mokanda ya Esaïe. Bible elobi boye toyoka. Esaïe chapitre 9 verset 5. Car un enfant nous est né, un fils nous est donné, et la domination reposera sur son épaule. On l'appellera admirable, conseiller de Dieu, conseiller, Dieu puissant, Père éternel, prince de paix. Amen. Awa prophétie à Isaïe. Babi mwana moko akobota melabiso. Mwana moko apesa melibiso. Ete bo continue sur evandi na mapeka na ye. Bakobenga ye nzambe na nguya. Bakobenga ye admirable, conseiller, prince de paix. Nzambe na nguya nyonso. Babi bokonzi nyonso. Domination nyonso evandi na mapeka na ye. Mwana wana oyo akobotama, mwana wana oyo bapesi biso. Do bokonzi nyonso evandi epai na ye. Pourquoi natangi verset o nalingi sikoyo tozwa oyo ya liboso totangaki na oyo totangi sikoyo totambusa ngo ensemble. Awa ezalaki promesse oyo bazosala ya koya ya Yesu. Ke mwana moko akoya, mwana ngo bokonzi ya mokili kozala na maboko na ye. Nguya nyonso mokili kozala na maboko na ye. Yende nzambe na nguya nyonso. Donc bazolobela Yesu. Le même Yesu wana oyo tomoni koto babi bokonzi kozala na mapeka na ye, ye wana oyo diable aosa nini azomeka kuna. Ye wana diable azomeka na désert. Ke soko za mwana nzambe bongolisa mabanga oyo ekoma liba. Or azaki na pouvoir yango po bokonzi nyonso epesamelaki ye deja. Alobi soko penza oza mwana nzambe mibwaka na yo.
wana Yesu ba omeka na désert kuna yende obo konze pesa melaki effectivement soka miboaka ki anga ko kufa te banga ba yambe na ba ange ye wana oba omeka kuna oyo diable azomeka zo banike fukamelanga na kopesa nyonso ye wana obo konze pesa meli ye wana oyo ba pesa ye mokili oyo nyonso na maboko na ye Yesu wana me wana tango apesa ye promesse wana azaki nano bébé nano kuta ye na mokili te diable amonaki déjà étoile diable amonaki étoile que mwana moko azoya eke akozwa na domination ya mokili oyo yende mutu akokonza mokili yende mutu mokolo mokili oyo alors nasala nini abandaki koluka Yesu déjà kala kwa kodétruire Yesu amonaki étoile. Rappelez-vous tango Yesu abotamaki Herode akomaki koluka boma Yesu pona nini po kaka na likambo ya étoile asangisaki banganga nzambe bamage po bakende koluka étoile bato mingi bana mibali mingi ya temps wana mingi bakufa. Pourquoi? Parce que Herode ande koluka boma Yesu a étouffé étoile na temps wana akokaki te abandaki koluka ti alandi Yesu kuna na désert wana Yesu sakoli alandi na désert alandi kuna ponini po akende koboma kaka étoile wana yoka sikoyo eloko nini aza kolaka yeba mokili oyo amatisi likolo ngomba lobi na kopesa mokili oyo kokoma ya yo. Or Yesu kuna na Esaïe azalaki déjà na puissance azalaki déjà na nguya wana azalaki déjà mokonzi ya biloko nyonso soko okitisi na 6 omona ke mokili makambo nyonso trône epesamelaki ye déjà mais diable alingaki a étouffer yango ndenge moko ngai na yo lelo ndeko na ngai soko oza na étoile yebango bien ke okomona pasi soko oza na étoile diable akotika okimia te babundisaka o aza na étoile o aza na étoile te diable akobundiso te déjà oza na ka na ye ayebi koza na eloko te akobundiso te abundisa kaka oyo aza na étoile pe étoile wana bango bato ya monde wana bamonaka yango ndenge bamonaka étoile ya Yesu Kristo bamonaka yango ndeko na ngai kosetone te soki na vie na yo ozomona makambo si réellement oyebi kotambolaka malamu eke otambolaka na kobanga Nzambe eke otosaka makambo ya Nzambe yebango bien ke baza kobundiso po oza na étoile baza kobundiso po oza na étoile bazosala makasi ba étouffer étoile wana mais laisse-moi te dire que étoile wana ba ko étouffa ngo te ba ko akoboma ngo te. Pourquoi? Parce que osimba na maboko ya Nzambe osimba na maboko ya Nzambe osimba na maboko ya Nzambe eloko moko kaka ya motuya oyo esengeli na yo sala oyeba liloba Nzambe malamu peut-être komba yango ezo continuer makasi. Pourquoi? Parce que nano yebi liloba Nzambe malamu te Yesu oyo ye moko azalaki liloba Nzambe mais diable atikaki ye mbala moko te ameki ye mbala liboso ameki ye mbala mibale aketi na mbala ya misato nde nsima ye kotika ye mpo nini Yesu ye moko nde liloba ayebaki liloba malamu ebongo ngai na yo moto oyebi liloba malamu te yokanisi diable akotika biso facilement te akotika biso facilement te akoluka biso par tous les moyens akoutiliser ba technique nyonso oyo esengeli po akozwa biso mpo nini aboma kaka étoile oyo amoni kati na yo. Ndeko na ngai totanga makomi na Nzambe ndeko na ngai tosala makasi ke liloba oyo evanda kati na biso so liloba oyo evandi kati na biso eke toyebi yango très bien wana tokorepousser diable malamu tokotelemela ye malamu. Pourquoi? Parce que toyebi liloba Nzambe soki toyebi liloba Nzambe te eza difficile mpo na biso tokoka kobenga na diable noki alonga mopanzi na biso. Yesu azalaki na puissance Yesu ayebaki nyonso mais diable atikaki ye mbala moko te
mbala moko te. Pourquoi monaki étoile wana bi étoile so na tiki yango so mutoka na tiki eboy mokili oyo bakozala sauver. Alors pour mokili za sauver te pour ça par tous les moyens na kwa ko étouffer étoile wana. Ndenge moko yo bayebi ke yo ta musu yo nde likonza famille. Ta mususu yo nde mutu okosala en sorte que mokili oyo to libota na yo to quartier na yo to mboka na yo ekangolama. Alors na nzela na yo diable ko ayebi ke mutu azana eloko moko akoyeloba komba mikolo nyonso. Yo yeba nde eloba Nzambe. Soko yebi eloba Nzambe malamu teko nanga okamo ndenge ni akokima. O comprendre ndenge ni akolongwa na nzela na yo. Ndeko moito ke musike eza mingi te parce que eza temps télévision eza temps eza mokuse mais ngana yo Nzambe alobi nini totanga makomi malamu. Totanga makomi malamu pourquoi? Parce que toza ba étoile. Alors étoile na biso eza na mutu moko oyo alingi te pela. Eza na mutu moko oyo alingi te engenga. Aza na posa a etufango. Yango azoya na bakomba. Donc ngano faut totanga makomi po to kwa ko combattre ye. Totanga makomi po to kwa ko combattre ye afin que étoile na biso e briller. Afin que étoile na biso engenga. Na nzela ya mabondeli, na nzela ya kotanga Biblia. Na banzi ndeko na ngai oyoki oni Nzambe aki na posa oyoka na mokolo ya lelo. Yo yoki ngai kovandisa ngo mpona yo moko te. Lobela pe baninga. Loba baninga tosala makasi totanga makomi na Nzambe oyo yango nde ezali arme oyo to combattre na yango diable po kwa kotufe ba étoile na biso te. So koko loba te panza video oyo partager yango de façon que baninga pe bayoka. Nzambe apambola bino na kombo na Yesu Kristo. Amen.